Kolala kolamuka eza aptitude te. Soki olamuki, mabondeli mpe ekumisa ye Yawe. Toza deja na kati ya Sentinelle TV na petit déjeuner. E Yawe elakisi Nzambe mokeli oyo abateli yo butu mpe na moi. Toyembele nzembo oyo bongo tokota na prière. Nzambe mobateli motomboli soki yo te nani lisusu? Adonai El Shaddai e Yahweh. Lamusa bana, zala na position ya prière. Yahweh, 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 yo bananga. Yahweh, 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 yo ntonanga. Yahweh, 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 yo ntonanga. Yahweh, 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 yo mosungi nanga. Yesu aza lolendo na biso soki tolamwi na ntongo ezali bolamu na ye. Topese merci, tokumisa, tonetola ye. Soki oyebi nzembo oyemba na biso. Ntongo elamu, Nzambe abateli biso, toza na bonne santé. Yesu apesaka kimia, Jésus donne la paix. Jéhovah Shalom. Kimia na ntongo na lelo na mabota na bino. Yesu apesaka makasi na ntongo. Yesu nde makasi na biso, makasi ya bitumba ya baproblème nyonso ezoyela yo na famille mpe na quartier, na communauté. Yo mosungi na nga, yo mosungi na nga, ye Yawe, ye Yawe, ye Yawe. Yoka melodie ya Nzambe. Melodie ya Molimo Mosantu. Yesu azali eyano na mikakatano nyonso, nzela ya solo ya kotambola, tambola na Yesu. Yesu akumisama. Akosaka te, bilaka nyonso apesaka ekokisama. Yawe oyo amonana na Abrahame akosaka te. Mokumu, nkembo, masanzoli. Nzambe oyo amonana na Proverbe 30 30. Akomisanga moto ya liboma kati na Yesu. Nani amona elembo ya Yesu te? Ebongo mpe mofele olamuki nango lelo. Mama kumame Yawe, kumame Yawe, Yawe, oh, Yawe, oh, Yawe, Yawe, oh, Yawe. Bien aimé, ezali ambiance ya Sentinelle TV, bozolanda biso mpe na Canada na Sofkins TV. Esengeli na bino boyeba tokoti deja na mois septembre. Donc tokoti na septembre, tokomi na pembeni ya fin de l'année. Soki olingi na decembre balia yo lokola ntaba te, balia yo lokola ngombe te, balia yo lokola biloko ya kolia te, na ndoki ya famille na bino, na ndoki ya quartier, na ndoki eglise, ngonga yango oyo ozalaka moto ya mabondeli. Olamuki na tongo obandi kokumisa Nzambe. Tala, soki oyebi oza na makambo ya koloba te, zwa kaka banzembo ya Alain Moloto, banda koyemba, landaka maloba na ye. Eza adoration mobimba, adoration mobimba. Natika komona mutu adora mutu adora Nzambe na Congo lokola Alain Moloto te. Yango bomonaka nga, bolimisa nga, naza fanatique te, mais nayokaka kaka banzembo na ye po eza na profondeur. Ozoka vraiment que c'est un adorateur, parce que Nzambe alobi toza na ntango oyo ba adorateur bako adorer en esprit et en vérité. Bien aimé, Sentinelle TV eza likabo na kati ya bandako na bino. Sentinelle TV ezali eloko oyo kado ya monene Nzambe ayeli bino. Yango omoni na periode oyo tozala bato ya mabondeli, tozala bato ya kokumisa Nzambe, tozala bato ya konetola Nzambe. Na Marc 1:35, Bible ezoba très tôt le matin, Jésus se levait quand il faisait encore nuit. Il partait dans un lieu pour prier. Jésus azalaki Nzambe, mais tongo na ya tongo, avant akutana na mutu, akutana na nani? Aza kokutana liboso na Nzambe. Atiki journée na maboko ya Nzambe. Sorry. Bien-aimé, tango ozolamuka, kumisa e Yahweh. Kumisa ye, netola ye, sanzola ye. Alors, landa ngai. Kati na maboko na yo nayekomi bomba solo sembola loboko na yo na bomoi na ngai, Nkolo Yesu, Yesu yo Nkolo na nga, nakobanga lisusu te mikakatano. O Nzambe ayebi malamu akosunga, Nkolo Yesu, Yesu yo Nkolo na nga, nakobanga lisusu te mikakatano. Nzambe ayebi malamu akosunga. Tozobanda kotatola bakombo ya lokumu ya Yesu, mpo Yesu avandi na kati ya masanzoli. Soki ozonetola ye, ozosanzola ye, kombo na ye ezotombwama, ezomata, yo mpe akobongisa part na yo. Yango wana na ntongo na lelo tozokende otanga bakombo nyonso to ya lokumu ya Yesu. Ezali soki yo otangi oyo ngai natangi te, oyebi, bakisa, eza nango problème te. Kombo na ye Adonai, kombo na ye El Shaddai, kombo na ye Narcisse de Saran, kombo na ye Mighty God, kombo na ye the King of King, kombo na ye Nzambe malamu, kombo na ye mosungi ya kokamwa, azali Jehova Rafa, azali Jehova Nisi, azali Jehova Tchedkinu, azali Jehova Nisi, azali Jehova Rafa, azali Adonai. Azali El Shaddai, azali Melchisedek, azali le roi des rois, azali le seigneur des seigneurs, azali la manne cachée, azali la lumière du monde, azali le pain de vie, azali le pain du soir, azali Nzambe malamu, azali oyo abatelaka, azali mobikisi Rafa, azali Nzambe oyo apuvwaka, Jehova Tchedkinu, Jehova Nisi, Jehova mozalisi ya likolo na nse. Tonetoli yo Yawe, tosanzoli yo Yawe, tokumisi na yo. Yo ozali Nzambe Emanuele, Nzambe kati na bato, mokeli na nyonso, ebandeli mpe suka ezali yo. Yo nde Tata mokeli, yo nde nyonso. Osalaka na 3 personnes, oza moto moko me na kati na yo ya 3 personnes. Ezali yo moko Nzambe, ezali Saint-Esprit, yo moko Jésus Christ, mokeli na likolo. Wuta likolo, wuta mokili ebanda, nanu tomona Nzambe akela lokola yo te, nanu tomona Nzambe abatelaka lokola yo te, nanu tokomona Nzambe atombolaka lokola yo te. Soki makambo esili, yo ozali El Shaddai, yo ozali Adonai, yo ozali Narcisse de Saran, ozali Melchisedek, mokeli na likolo, mobateli, motomboli. Yo obundelaka biso ata ntango tokomi na faiblesse, yo okitaka kosala. Nzambe malamu, Nzambe mobateli, Nzambe motomboli, kumisama na yo, netolama na yo, kumbama na yo, eh. Nzambe malamu, kumbama na yo, eh. Basantu bayembelaka yo, kumbama na yo, eh. Nzambe na bomoi, kumbama na yo, eh. Basantu bayembelaka yo, kumbama na yo, eh. Nzambe na bomoi, kumbama na yo, eh. Basantu bayembelaka yo, kumbama na yo, eh. Nzambe na bomoi, kumbama na yo, eh. Basantu bayembelaka yo, kumbama na yo, eh. Yo Nzambe na lola, kumbama na yo, eh. Basantu bayembeli yo, kumbama na yo, eh. Nzambe na bomoi, kumbama na yo, eh. Basantu bayembelaka yo. Bien aimé, Bible elobi okoki kopusana liboso na Nzambe te soki ose purifier te. Nayebi ete na makambo tomonaki, toyokaki, totalaki, ekumisaki Nzambe te. Yango tozokende kobelela Nzambe mawa na ye kita likolo ya bomoi na biso, alimbisa nyonso ya mabe tomonaki, toyokaki, tolobaki, tosalaki, alimbisa mpe baoyo nyonso basalaki biso mabe, mpo alobi soki bokolimbisa te, ngai mpe nakolimbisa te. Nkolo, tozali digne te ya kopusana liboso na yo na oyo tomonaki, oyo tolobaki, oyo tokanisaki ekumisaki yo te. Yango toye liboso no kosenga pardon. Soki tosengi pardon te, seke tobimisi moto na lokuta, mpo oyo olobi ete moto nyonso to aza moto na masumu, kaka yo moko Nkolo nde osali masumu te. Me baoyo nyonso bakopusana liboso na yo, ata masumu na bango ekomi rouge lokola ngola, soki babeleli yo, yo okoki tokosala. Na nzela oyo mpe tokokende kolimbisa baoyo bazotoka biso, baoyo bazokalmonie biso, baoyo baza na baplan mabe mpo na biso, et pourtant biso tosali bango mabe te. Kende kolimbisa bango mpe futa bango lifuta na bango. Nzambe mobateli, Nzambe motomboli, kita osala. Yo ozali Nzambe obatelaka, ozali Nzambe otombolaka, ozali Nzambe onetolaka. Kumisama na yo, netolama na yo, mpo oza Nzambe. Na ngonga oyo tozokende kosala likambo oyo Bayuda basalaka. Batuni bango na Barnabas na Yesu, bolingi nani? Babi Barnabas toza na posa na ye te, mais Jésus Christ crucifié ye, makila na ye etanga likolo na biso mpe ya bana na biso. Makila ma Yesu ezali kisi, makila ma Yesu ezali mbongo, makila ma Yesu ezali lipamboli. Makila ma Yesu soki ekiti likolo ya motu na yo, ya bana na yo, ya famille na yo, eyaka kodelivre, eyaka kolongola maladi, eyaka kobikisa. Tozokende obelela makila ma Yesu etanga likolo ya motu na biso, ya bana na biso, ya bakoko na biso, epurifie corps, âme, esprit na biso. Makila ma Yesu ekende kotanga likolo ya moko na moko azolanda Sentinelle TV, likolo ya moko na moko azolanda biso, ezala na bachaîne mosusu ezwaka bamission na biso. Makila ma Yesu etanga likolo ya moko na moko azolanda biso na Sof 15. Makila na lere kokita epurifie corps, âme, esprit. Tobondeli bongo na kombo na Yesu, yo olanda biso. Nkolo, tobeleli makila na yo, makila oyo etangaki na Golgotha, makila oyo epurifiaki corps, âme, esprit, makila oyo Bayuda babelelaki ekita likolo ya mitu na bango mpe ya bana na bango, makila oyo esombi biso na masumu, makila oyo esombi biso na nyonso, ekita likolo ya moko na moko azolanda biso. Ekita likolo ya balandi na biso, ekita likolo ya baoyo bandimela yo, elongola baflèche enflammante, elongola botutu, elongola libakala, elongola kozanga kobota, elongola kindumba, elongola koloka, elongola misala nyonso tu ya Satana. Nzambe na bomoi, Nzambe malamu, Mambe mobateli, Nzambe motomboli, Nzambe monetoli, Nzambe malamu. Obongwani te Yawe, oyo bongwani te Yawe, Papa na lola, yo bongwani te Yawe, kita osala, yo bongwani te Yawe, olakaki okosala, obongwani te Yawe, solo yo bongwani te Yawe, Papa na lola, yo bongwani te Yawe, kita osala, yo bongwani te Yawe, ndenge osalaki na Elie Papa o, ndenge osalaki na Jakobe Papa, sala lelo yo bongwani te Yawe, kita osala, yo bongwani te Yawe, olakaki okosala, obongwani te Yawe, obongwani te Yawe, Papa na lola, yo bongwani te Yawe, kita osala, yo bongwani te Yawe, o ndenge osalaki na Elie Papa o, ndenge osalaki na Joseph Papa, sala lelo yo bongwani te Yawe, sala lelo yo bongwani te Yawe, olakaki okosala, obongwani te Yawe, obongwani te Yawe, Papa na lola, yo bongwani te Yawe, kita osala, yo bongwani te Yawe. Nkolo, losambo na biso ya ntongo na lelo, tozokende kokata balien mpo oyo opesi biso pouvoir. Olobi: "Voici le pouvoir qui vous accompagnerait, à mon nom vous chasserez les démons." Tozokende kobengana badémon nyonso oyo ekoti na biloko ya kolia na bana na Nzambe. Tozokende kokata balien nyonso oyo ya kufa. Bato ebele batia bango na liste na singa mpo balia bango na bonane. Na qualité na ngai ya messager de la bonne nouvelle, pasteur ya diaspora, nazokata balien wana, nazokata biloko nyonso tu oyo ndoki to bato ya soloka batie na kati ya bana, mpo na trouble, mpo na homosexualité, mpo na komela babangi, mpo na kotosa baboti te. Tozokata yango, Nkolo. Tozokende kokata nyonso oyo diable atiaki ndumba. Basi ya mabala bayembaka, basalelaka Nzambe, mais kindumba ezala kati na bango, milimo na mbwa, tokati yango, Nkolo. Toke kotia puissance ya nkombo na yo ezikisa milimo na égarement, ezikisa baflèche nyonso tu enflammante oyo Satana azobwakela bana na yo, oyo Satana akotisi bato na perdition. Bato balingi plaisir mingi, baboyi makambo na Nzambe. Tozokende kokata yango na nkombo na yo. Makila na yo ezwa contrôle ya diaspora mobimba, ezwa contrôle ya mboka Congo. Na ngongo oyo Kabila na bato na ye batie moko ya criminel na bokonzi kuna na Nord Kivu mpo aboma Bacongolais, akotisa Barwandais kuna mpo mboka wana ekóma ya bango mpe banyokola Bacongolais, Kolo, loboko no mobali etelema, etelemisa misala nyonso to ya monde de ténèbres. Kabila aza mokonzi ya Kongo te, Kabila azali mwana na Kongo te. Kongo ezali mabele opesa na Bacongolais. Tika ete bacrime asali ekokisama. Kolo, justifie ye. Moïse azalaki monene, Moïse azalaki roi ya nguya, mais Pharaon azalaki roi ya nguya, mais Moïse asukisaki ye. Tika ete Kabila oyo abimi lokola Pharaon sikoyo na Congo, yo sukisa ye. Sembola loboko na yo likolo na bana na Kongo, sembola loboko na yo na baoyo bazolanda biso. Bamama oyo baza na problème ya kobota, pesa bango bana. Bamama oyo baza na problème ya libala, pesa bango mibala. Baoyo baza na baproblème ya baséjour, pesa bango baséjour. Baoyo baza na problème ya koluka église ya solo ya kokende, fongola bango miso, lobela bango ata na vision, lobela bango ata na ndoto. Nzambe mobateli, Nzambe motomboli, bayembi oyo basimbi soloka, bapasteur oyo basimbi soloka, bapasteur oyo baza na sida, bazobomela yango bandimi na bango, Kolo, fongola bandimi wana miso mpe kutana na bato wana, mpo ete oyo bazoboma bazali bongo basali na yo, bazali bongo bana na yo. Okufaki na Golgota likolo na bango, olobaki: "Tout est accompli." Tout est accompli elaki mpo basœur na biso bazwa mabala. Tout est accompli elaki mpo topambolama. Tout est accompli elaki mpo tozala na kimia. Tout est accompli elaki mpo mosala no ekola. Baoyo bazosala lelo na solo, justifie bango, tombola misala na bango. Baoyo basimbi soloka, baoyo bazoya na distraction, baoyo bazoya na koloka, kutana na bango, kutana na bango. Moto na tembe, moto na tembe, Saul de Tarse azalaki na balettre, azokende koboma baeglise. Okutanaki na ye na nzela na Tarsis, na nzela na Damas, akweyaki na nzela na Damas, akweyaki na nzela na Damas, akutanaki na yo mpe akomaki mosali na yo. Kutana na bato na tembe, kutana na bato na tembe, kutana bato na tembe, kutana na bato na tembe, bakweya. Baoyo bazopengwisa bato, baoyo bazoboma mabala, baoyo bazoloka, baoyo bazodétruire bafamille, kutana na bango. Yo olobaki: tout est accompli, tout est accompli, tout est accompli. Nzambe na délivrance, sopa nguya na yo e. Nzambe na délivrance, sopa nguya e yo. Nzambe malamu, tobeleli yo o. Nzambe malamu, tobeleli yo solo. Nzambe na délivrance, tokite ye. Nzambe na délivrance, kita osala o. Nzambe malamu, tobondeli yo aye. Nzambe malamu, tobondeli yo yo. Nzambe mobateli, kita osala e. Nzambe mobateli, kita osala. Bien-aimé, tokomi na suka. Ntongo ya lelo ezala ntongo moko ya kopambwama mpo na bino. Esengeli na bino boyeba ke soki olingi okɔta na nzungu ya ndoki te, zala moto ya mabondeli. Banda kolalaka na prière, lamukaka na prière, landa Sentinelle TV, ozala malamu. Nzambe na nga abatela bino. Lelo journée malamu, journée makasi, journée kitoko. Baoyo nyonso tu baza na mposa kosoutenir bato ya orphelinat na Kinshasa, bozala bienvenu, bozala bienvenu. Boyebi ndenge ya kosala. Bato ebele bazozwa baadresse, bazozwa banimero, bazozwa bamisala nyonso tu tozopesa bango, parce que biso moko awa tozobongisa deja bacarton mpo ekende. Mpe lobi na kolakisa bino su bacarton mosusu na biloko mosusu. Nzambe apambola. Tonetoli. Ozali Nzambe na ngolu. Mpo na nini te tonetola komona yo? Mpo na nini te tokangama na yo? Mpo na nini te tolinga yo? Mpo na nini te nakangama na yo? Ozali Nzambe malamu. Tozoyebisa mokili mobimba ke Yesu aza malamu, Yesu aza Nkolo, Yesu nde mobikisi, Yesu nde mosantu, Yesu nde mokangoli, Yesu nde mobundeli na ngai, mobateli na ngai, oyo azokonza bomoi na ngai, oyo azopambola ngai. Napamboli molimo na yo. Puissance ya Saint Esprit nde ezopesa biso mayele ya koyeba ntango nini tozali. Bolingo na yo nde ezosala ke biso tozala. Bolingo no nde ezosala ke peuple no elanda biso. Nzambe na le moloto, Nzambe na Abraham, Nzambe na Eli, Nzambe malamu, Nzambe na Samson, Nzambe na Moïse, zwa na yo lokumu, kumisama na yo. Oza Nzambe ya solo, Nzambe apesa biso bomoi. Okufaki mpo osekwi. Oza Nzambe ozopesa bomoi. Toza na Nzambe mosusu tokogumbamela te. Kumisama na yo. Yesu aza malamu, Yesu aza malamu. Likama, likama, mais depuis Yesu aya, likama ale moloto, likama, bato bakufa mpe ya sona. Oza akufa, Kabila akokufa, Mobutu akenda. Nkembo na Nzambe ekokóma ya biso na Kongo. Je leur ai donné la gloire que tu m'as donné. Merci mpo na nkembo oyo tomoni. Moko te aza lokola yo, Nzambe. Alleluia, alleluia. Bayebi ye. Alleluia. Alleluia. Oza Nzambe. Obongi na lokumu. Masanzoli eza yo. Amen. Alleluia.